Awa toza na kati ya chambre ya mama Marie Luisa. Mama Marie Luisa za moko ya bakoko na biso. Auti ko totalize 5 et 5 ans. Hein? 5 et 5 ans, mama Marie Luisa. Mwasi kitoko. 5 et 5, 5 et 6. Ane prochaine 5 et 6. 50 et 4. Bon, toka mati 6. 5 et 6. Na kubota mananga itara. Mwankama. Me nazali kaka. Me ngayi yoko ya bino boya kawa na mama. Mama ya zali jikolo na mokonji na ye. Ata jikolo bino bankoko na ngayi bojo ya. Na ye leo ngayi nazali. Na tika ni mokena kenda. Uya yali napata. Atushi ngayi na meri morangi. Uya yali napata. Taya kitoko nga juu lata. Mama pone ya kabisho bila maka. Soko amonya alodia. Ila metaya. Mtoko na ngayi, dama batela bino, asunga bino, adi, apisa bino ya kuleka. Apisa de, o sika yo fandi mbongo jo sopana. O sika yo zoke ni pa mekondi, mwari ka mwaka mborope. Bako pisa ana di boko te na mborope. Na mwono na ngayi tala mino na mwono kesira. Na kubota marabili, mwono mwono kumo mbula mkama na ntuku mitani. Eza ngolu. E dalili ka mwono ni mpinda. Bo, merci, merci. Boto mula maboko likolo mboko ya mobali ya mboko ya mobali ya mobali mboko ya mobali wewe sasa kama kambo mboko ya mobali yo jani mboto mula maboko na kombo na Yesu papa nzambi kumbuta mananga na lia kama ngwate kumbuta mananga na sukwa ka sabuni te na sukwa ka sabuni na kasa ya tomato ma mama huyo ngaita mwana kondi na ngai maloba nayo bana yo batiki nda kumosika bayi kotala biso pambola bango ya bango liboso mesa na bango ye bana ambolope na bango bazanga te na nkombo na Yesu eh obeta kama boko melele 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 nana eh koko Marie Luisa eh mama pambola yo koko Marie Luisa mungala muka na ngai mungala eh bantu ya mumbuto bantu ya mumbuto atende kimbendaka Ata ila bisho pita u jenera. Tobo ya ki teringa ki moya lima. Me mamu ta sa ki ki ati na mbana ka na kwa yari ke na tengande. Me alobito. Mino bodi ya e, bora ni yema. Soko amani montu ya mbana ka koko nangai, na koko nangai. Babe na ka, siko wa ya primu su na changa sa tu bora ni yema. Na ibe bato yobo ya ki mamu to. Na sepe ni mingi, nige boye, na mwani bino, mwoke na nganjambi, abate la bino, ambolo petenda, mwosale tambula, boda la kimia, boko ya mwakuwa mwosusi. Mwoko mwari lisa, bayaka na bate mwoyasi, kungula mwotema, doba yoba ya soo, yo na nganjambi. E sika yoro, beli bantu, mwotakei, omwono ke upitalo, upitalo ya pisho ya mkiti ya maramu, ulari, osepele, ozongi, ozongi ye, na ulari ke naraki maramu. Ukura ngayi koko na bino. Na pisi bino motondi pindati motondi mapambo na mkombo na Yesu. Na mkombo na Yesu. Na mkombo na Yesu. Kwa iba koko walia kwa ikwai. Iyi nkolo na binarka musungi yako kama zamba Israel. Topambo likolio na mkombo na Yesu. Beto yambi yangone sengo no de Jesus Christ. Zamba lo na tige toka ni sa mama Therese. Na mama Sylvie banana yo. Mafuta mbila na depweza la kite. Oh, Zambalola, baye kupesa biso yango. Kolo elongona masangu. Tikete bisika ba mamao bazana mboka Londra abopaya. Zambe o nyoswe simba kate. Eke ndeko simba na kombo na Yesu Kristu. O nyoso, bazali koluka. Bosengi na bango kolo kwa kisela bango na kombo na Yesu. Lola pasuka. Esika mbongo ebimi poche esika li vide kolo zongisa o santiple ba dollar ba euro ba naira toutes sortes d'argent ezongela bango au nom de Jésus Christ ba mama bazwa esengo bisika bazali bakoza mituba otikalaka mikila te bakolonga katongo midi pokwa ata na butu na bandoto ba mama oyo ba mabalongi elongo na mabota na bango na bandako na bango na misala kolo longi sabango, bombe la nga bango na kati ya kina masantu, na kati ya lopango wa bule, baza sele, na bile mba moto, bisika nyoso,
moto epela kana banda kona bango onyo soko chaka bango misapi akutana kana yo onyo soko bundisa bango akutana yo onyo soko lukadi wapo na basi oyo yenda kokufa onyo soko timu na mabulu yenda kokota tikete nzambe nuniselanga bango bakende kwa voir même 120 ans oh sambalola oyo kolisaki Marie Louise okoliselanga bango na kombo na Yesu Kristu bazane sengo batambola na kimya bazane longa na kombo na Yesu Kristu lobi merci Seigneur Jésus Christ merci Seigneur amen ndoma ebisaki ngai mafuta mbile zate na depo pona kolamba matembele kana lobi na depo mafuta zate tala ne kwa fantastique baye ko yela biso mafuta mbila wile poto lamba maba soso maba tomsole elona maki ah papa lisie okalize maki papa kabale maki kala namba zon sera bino ebele na bazi ti ya lobi bakomela ngona kitoko vraiment ekoza na compagnie na omelette oh bango moko babenga ka omelette vraiment zamba lola akanisa bandi ko nde ko lisie elongo na ekipe na yo mobimba zambe azon saibele surtout na bandeko oyo bamipesaka motema ya kopesa biso eloko ya kolia zambe azongisela bango ebele vraiment ebele napamboli mama Sylvie napamboli mama Therese napamboli ndeko Lucien napamboli mama na ngai baye na ye zamba lola akoka kopambola TVF ekende liboso vraimentsikonga nazali kosenga na zambe 20,000 te nzambe apesa ata 1,000 100,000 pardon 100,000 d'abonné mokili mobimba batangaka bino papa po bolamu bozali kosala eleki ebele epesameli na motu nyonso te toza na ba TV combien me soki tozomona kaka fantastique info alors biso tosengi na zambe akokisela bino meme bamboka nyonso bo batanga bino na kombo na Yesu amen. Merci vraiment. Merci. Caroline Marie Louise à côté ya Coco Masudi na Coco Kapalata tokolinga Coco Kapalata allo bando ba moko liboso ya fantastique voilà papa Coco Kapalata allo bando ba moko pona tina bandeko oyo bayeli biso loso bayeli biso mafuta bayeli biso paipai ela bayeli biso mwaya masangu na fufu, na fufu. Toka kolia kitoko olobini boto sepeli mingi visite na bino papa pe tokamu mingi na ndenge tozali awa ndenge moza mobimba boye motiki bamisala mozana yango bele ebele na makambo na bino nimipesi koya kotala awa eza koloba moye bino moko te moye na nzambi elongo antuka ce n'est pas n'importe qui atanga naza koloba nakoki okokanga te naza na mbongo na ngai ya kosanya nzambi apambola bino mabota na bino bokola bokoma ata 100 ans na nzela na bino bana bakoko bakokoloko bazwa bonne chance na bonne conduite oyo bino mozana oyo tozalaki na yango yango wana ndenge boye malamu bozonga mpe malamu bokoma na libota malamu koko ntambwe koko tomse o mama mokonzi ya bakoko mama ya bakoko nangai okwa boye nzambe aye kotika bino mpe na biso totala biso bakoko na bino ezali esengo monene ezali mapambo mpe bendiction oyebo kotika biso kotala biso
Nzambe ya pambola bino, Nzambe ya doré bino. Maboko na bino etondisa na mapambo oyo kola bénédiction. Ah Nzambe, merci. Otindri biso bakoko baye kotala biso. Bakoko mosusu bana na ndako baza kotala biso te. Kasi bino Nzambe tindri bino aye na bino bo kotala biso. Ye pe moto akozongisa bino ti na bandako si obobanda. Na bénédiction na ye. Yango wana papa na nsepeli makasi. Yango, lelo tozalaki na descente un peu spéciale pour la biso. Bandeko ya fantastique info. Alors, tokitaki toujours, tokitaki après deux mois, tokitaki toujours na kati ya home de veya pour na ko sala don na biso ya mouké oyo nzamba tchaka na maboko na biso pe na mbo na mouké nzamba tchaka na maboko e bandeko mousu oyo yo. De leur propre volonté, ma pensée à qui nous va accompagner, des centres d'abisso, Oyo, toi nous serons montés vraiment. Alors, les deux équipes ma spéciale, Oyo, tout le monde va co-conner ma lobby, va co-conner ma lobby, on a été en abandon, donc ça nous fait beaucoup de joie, et à vous partager, nous qui sommes dans la bande de corps. Mais tu es bien, nous avons reçu un jour, nous avons continué à continuer à coffrer, mais lobby, nous avons reçu, tu aurais peut-être un dessin, c'est plein, la vidéo, tu peux savoir quoi qu'on a dit, Oyo, Mazali, Nakati, il y a homme de veille, parce que religion pire, sans tâche, Zali Kokuma, et c'est qu'à ba vieillard, n'a pas appelé Bazali. Alors, le lieu de le passage, ou est commandant, n'a pas bibli. Donc, et je dis aussi merci, n'a pas, maman, mais balé, ou ba compagnie, bison action, depuis Namboka à Londres, maman Thérèse, n'a, maman Sylvie, ou à Salarango, de chaque fois. Donc, c'est vraiment une joie immense, y'a encore merci pour vraiment. Zambé a pour le connaître. Et d'ailleurs, c'est encore un bus fantastique info. Donc, comme il y a un bar, il y a plus de 20 000 personnes, 20 000 abonnés actifs. On va faire confiance dans la fantastique info. Alors, tu vas juste amener ton mouton négligé à un côté. Il y a un peu autant de poser geste. En fait, il y a un peu de temps à la porte. Les autres, c'est juste sur YouTube. Mais pourquoi pas tout comme à la télévision? Pourquoi pas tout comme à l'abonné? Plus même de 200 000 abonnés. Et ça, possible, parce que tu as un rendez-vous. Zareki Molobeni Nabino, ambassadeur de la Terre, Neko Lucien Bokete. Fantastic Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.